Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X Bass Marandura Bonne année et 2017. Ayuna. Box Orao Telecom avec Wi-Fi. Beaucoup recevoir plus de 200 chaînes dans la télévision. bobosana te toza na bachaîne lokola kimbangu tv 1 et 2 toza na silowe ya paster moïse mbiye toza na chaîne lokola la foi tv de vie chemin de l'éternel espoir tv basérie novelas mpo na bamama biloko esika te jeunesse mpo na éducation ya bana biso bato tolela sport bachaîne ebele eza ya sport et surtout ya liga mpo na biso bato tolula bamatch mpo na biso ba brazzaville oyo tofandaka na brazzavillois tele congo dltv mc ya pointe noire bongo nga videle tv ya polo videle tv ya fogo videle tv ya wano videle tv Je suis avec vous, le fan téléspectateur de Gloria Olangi, une américaine, père de Congo. Je dis merci à nous tous qui nous suivent partout. Hein, Afrique Info, merci à toi, Franck Stemaï. Hein. Merci à Jeanne Cazola, merci le véritable code, Yaouli Mouchel, le vrai, vrai code, bientôt la Mabele. Pourquoi pas aussi la taille avantageuse, mon vieux chéri, Jojo Ngonda Imen. Dans Robo, ça n'a yoté, Babi Goté mascotte, l'homme idéal, général du bon, Ricky Kabambi, le vrai. Un passant, Claude Ndombasi, merci à toi. Sans oublier encore, même Isée Bamtema, tous, Pépé Lambetolo. Maloriste, la Congolaise, Malolo, Robo, ça n'a pété, Babi, et Faza Razarana, il y a Didier Kabongo, il y a Didier Kabongo, Babi, Mamoko, Banque, Gloria Olangi. Merci à Janice Tanchunga Mputu, Yanita, Sita, Baramotu, comment ça va, Jean-Marc Konsita. Bon, comprendre que Missa Bandaki, de Kala. Et Bandaki, nango déjà, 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 Bandaki, bon, arrêtez, oh, Gloria, Zaga de la Bandaki. Nazana, iya, modé, ana, Martina, Okangeska, répétera, pour faire plaisir, ba Djogo, nyonso, République démocratique du Congo. Merci aussi à lui c'est qui Dieu merci Mbokani Nzambe dans ndemo na kata mabele. Merci aussi à Chancel Mbemba demi die. Et ba biye sa mumbele ke transfert na ye esali ngabe makasi parce que eh, Jonathan P akei. Wow. Eh, bakei. Akei. Ah wo Jonathan vraiment en tout cas félicitations na ndingo kei. Vraiment kitoko. Mais Nzamba pambola yo tango oya oyeli so nda face mosusu mpenza fois 10 oyo yo beta. Gloria, babenga nga na tournage. Ouais, esalanga bien. Tout ça vraiment avec moi de remercier tante Mireille Vemba, merci Serge Vemba, merci à Gelor Vemba, beaucoup sangi yota na kati ya Paris sans oublier c'est Koulama le boss Elvis Galaxy le boss. Tout en akati mon aime de droit tourner, tout le monde a vraiment ba tourner, et ça biso plaisir faire plaisir là-bas. Vraiment soit Gloria Olangi pour faire plaisir aussi à maman chérie maman Félix Boketchou pour faire plaisir à joyeux anniversaire à toi Mike la Duchesse, pourquoi pas aussi en surtout qu'on continue quand à joyeux anniversaire. Tout à Kanakati là on tourne, je sais pas, il est en train de tourner une belle mission. Tout ça rep, hein? Tout ça rep, on tourner vraiment. Nakufa na nzala. Fa to nini na nzala? Oh. Action. P. P. Très rapide, hein? Bon appétit, papa. Oui. Merci. Barcelone. Papa. Yaka mwana na ngai. Ma fille. Oza vierge. Eh, papa. Oza mabele kitoko. Oza nzoto kitoko. Papa. Oza mutakala. Eh, papa. Papi nalobi nini naza papa na yo nasokola yo nasokola yo eh, eh, fufu moke boye pourquoi poni fufu moke boye papa mosusu eza ya ndako te sotoni ntina obakisa rambi eh? najo otuna yo makambo nini oyo yo ojo olobela mona nalobi nini nalobi fufu moke ozoka mpe nazo deklare mpo na fufu makambo nini nalobi ai tata na ngai makambo oyo olobi na mona yango wana bakija nakosilika oza moke naloba te tata na ye alobi na yo e mama makambo nini oloba wana papa alobi nalambi kitoko fufu nde eza mokie namona okoti na molonga tata yo nde oloba na mona te ozala ndoto kitoko yo ozala motaka makijanokinoki te makambo nakobisa mona yango wana na nini gambi nazokodeklare fufu awa eza moke ngai moto nasukola ya te nayebi yo nzoto na yo ozala kitoko mama nakobo nzambe papa alobi nde bongo te na mabele na yo otii nini mpo evimba boye nayoki yo te olingi nasila peti okosi na kolia boniko makambo nga nakoyebisa te mama makambo nini okotela papa papa alobi na ye bongo te mama obo oloba nde makambo ya soni nga nakoti na ngai parceke papa olobi bongo e nga nakoti na nga mama napona nga napona nga mama napona nga baproblème eza mpasi mpo na yo gampi mwana yo boti mpe yo otuna mwana mituna oyo te mobota akoki kotuna na otuna mwana na yo mabe yo oza motaka na njo omona nzoto na ye joningana yo olati eloko te yo soki oswani te mokolo moko nayoki yo boni azalaki awa soki oyoki nga makambo est-ce ye moko ondima naloba na ye bongo boni boye ko ngai ndenge ojamona ngai lelo nazala na mposa ya nkanda te kasi mpo na nini ozotinda ngai naloba makambo nabimisa oyo ezali na motema na ngai moboti mabe tata moko liyoka mpo akoya kokufa mpo yo ndenge oza wana todi tonton didi na, na, na londre mpe mwasi na ye ayoka ye pmp Wewe wiwo. Kake kiko. Ajoloba na mona. Kake kiko. Kote olati eloko te. Moto akosepela na yo. Mabeza mbala na yo ya suka mpona kotu. Anza azenzi zozu. Ajoloba na yo. Naza na mposa bayoka te. Boliko, oza moko tozokanga bwana. Bobe, botema bobe. Tate moko liyoka. Ah, kake kiko. We mongo isei. Ise. Emindoke ya we isei. Okolo ya joka. Jomona yo taka ben pole ti pasa. Ok. Suka la bord. Suka la bord. Nakanga bafoto ebele. Nikakanga chapeau wana foto nde olati. Tata. Debomba. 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 Président. Appere. Gloria. Appere. Olali. Là, vous avez vu un peu de extrait à théâtre, un bois organisé. Un papa, un grand-mère, hein, un papa, il est en train de d'un peu aza en train kodrague mwana ye na ndenge mwana alati elamba mokuse papa azoyola mwana babenga yango abomination mais modele omo eloko inspire nga mwa ndambo biloko omo ezalaka makambo ya solo ya bafufu batielako na mesa mo okotaka yango vraimen tindisa boye ntina suka oyo eza moke normalement mitanda oyo ezalaka mpenza 3 donc so batyango baboule ekoma ata ba 50 53 51 boule combien de boule oyo boye oyo eza 17 17 boule oliaka yango na bato olia yango yo moko non nalia yanga moko nalia na bato koma mela bakisi ya nzala jaja jaja naza na petit na nga uta bomwana depuis 3 mois nga nazwa chance ya libela mama te ka fufu inspiration ezalaka naturelle omekaka yango jour mo ekoki ekomi na yango habitude apparemment oui namekaki yango jour mo esimbi ekomi habitude okolandisa wana mai combien de kopo non eza moke ofufu eza moke te otonda te namelaka 1 litre demi ya mai 1 litre demi ya mai ederangeaka mpe na eloko non ederangeanga eloko te moto mosusu mpo alia fufu oyo akolia yango ntongo na poko alesi olobi ndenge alia yango kaka na aire moko boye mosusu na biso konte ti na 50 ekokoma na ba 28 na silisi Allez, je avec Adrien Mondero, il est en train de tourner, mais tout moi, tant mouké. Po tosona likambo ya fufu oyo po likambo ya fufu oyo eya grave. Eza biloko ya solo eza boye ye moto azolia yango. Biloko evanda ye moto akota yango alia osisi. On va prendre des images ya fufu akolia tina suka toyeba artiste aliaka na bato to aliaka ye moko. C'est pas facile mais on est là nos fans pour faire rien que le travail. Mosala nde eleka maloba na ebele rien que le travail. Mosala biso oza mobulu. On est là prendre des images hein oyo Estre bomoni wana na kati ya, ya site na biso Afrique Info. Merci à, à Franck Stemai, merci à Jeanne Kazola. On est là tozwa biloko ya ya mode moto akolia yango pour faire plaisir na badiogo nyonso ya République démocratique du Congo, surtout badiogo ya, ya diaspora bazalaka libanda mboka. On est de cœur avec vous quoi. On est là encore, on va entendre ya ya mode ntango akoliela biso fufu oyo après émission eko sila. Merci. Site ya se moko Afrique Info. Nakuti moto akutu wana ayibi kwanga na ndako bato te bakanga kaka matiti. Ayibi kwanga. Ayibi kwanga. Sikoyo ngai namoni ye. Nayebisaka bi papa oyibi kwanga. Atuni ngai yaya na ndako te. Moto ayibi kwanga. Banza wana action. Moto akutu wana ayibi kwanga. Nga moni nga papa. Pe. Moni na papa 3 2 0. Action. Papa, oyebi kwanga. Ye atuna nga. Sika ye to banga matiti na ndaka ya bato. Ayibi kwanga banda. Bakangisa pambase. Nga sikoyo. Donc asotuka Gaël Omwele na Hervé ya Nzambe mwana elaka bayebisaki ngai nakende na première te. Papa, osukomi awa ya kolia bato ya pupu kuna nabeti lisolo na yo epai ya junior kwankaka te papa te tai moko c'est trop papa mama junior kasatuka te papa tika biloko oyo paris te papa tika mama ngai mama tika nanu papa osamba kindoki ya visa oh papa ozosala biloko oyaka te mama mais comment tokozala boye mama junior kasatuka aza na baninga na ye gael omwele mama mama nakangi papa na hotel nakangi papa na hotel monokindoki te mama nakangi ye na barcelone na porte ya chambre hotel mama barcelone amoni ngai mbangu nayebisi yo na papa Tata na yo na Barcelone. Kolanda ete biloko osala papa osala kindoki. Gabi. Yo, ti biloko na tili yo mpo yo oya mpo yo uti kolongola kobimisa mopepe. Eh papa zwa na ovio sérieux. Yo lingi na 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 sosolo ya mai. Mama tika na yebi oyo esala ye. Sika yo na mona mikomba sika ojo ya mpo mpema yo omeli kuna ngai nakela yo biloko. Gambi yo mona wapi? Tupac yaka. Tupac. Makambo oyo olobi oyeba yango bambaka na zozo ya ofele nayebi likambo ta ntina te yo kolobisaka ngai lisusu jamais na vi na yo koma kokotela ngai mama no makambo minene boye soki mama nakufi na station zoba mwana kolobisaka ngai te oyo ojosala kolobisaka ngai te oyoki oyo ojosala soki ojoluka liwa na ngai yo nde okokufa Mama tika yo mama attention ya tikali. Ngai nakokufa te. Mona na yo yo boti. Makambo ya lokuta nayebi yango te. Papa tika biloko ozoloba. Nga nakoluma Barcelone. Papa tika Nga nakoluma Barcelone. Okopesa tole te momba momba nde tole ngese ya lokola mokolo kasi ojo osala makambo ya mbula na yo te. Mona na yo mona bolumbu na ye. Tika nano. Papa eke yu yu ke na ke yu yu. Tika biloko wana papa. Obobe Gabi. Iseyi etuba iseyi. Iseyi nde yo. Site ya se moko Afrique Info. Je sais pas comment je peux dire, je suis en train de rire parce que c'est une belle émission là, on, artiste et comédien, Azara artiste et comédien, monde ya modero ndenga liaka. Mais histoire c'est intéressant moi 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 ndam vraiment moi histoire oyo ya modé. Okokoma nde na niveau olinga mwana na yo? Ah, wana il faut tuna scénariste oyo akomi film mpo na réalité nakolinga mwana na nga te mais Mise en scène ezosenga, mise en scène oblige ke nalinga mwana na nga, voilà pourquoi. Mise en scène yango bopreparaka yango bien avant, bopreparaka to bapesi mama jour J, mais obeti yango ndire osala yango ya 2 mois passé. Non, non, topreparaki yango te. Nakomi kaka, bayebisi ngaki osala boye, voilà pourquoi ke na mibengaka ke je suis professionnel. Marie-Jeanne azo jouer rôle ya mwasi, mwasi oyo azo comprendre mobali lisusu te. Okobakisa nini par rapport ya histoire? Ngai eloko nakoki kobakisa obe ete batata botaka bana na bino na deuxième légale te, mpo mona na yo alata eloko mokuse, alata eloko molai, aza obe mona na yo molula ye eza te. Eloko ezo osala grand bile eza envie des yeux. Envie des yeux, légal, bilulela ya miso. Kimongo. Eh, dila baiso kengelele, baiso baenda. Ah, tika tika tika, mpona kolobelaka moko boya makasi, kasi moye boya bango eza te. Il est là, il est là, le fils oyo alandaki, oyo alandaki papa na hotel na mwa moke kaka. Comment yo papa vu papa omolanda yango par papa kende bolandi papa, papa bima boye, oza na papa? Bon, eza kaka bajeune bamonaka mwa suspect moko boye entre sœur na père na biso. Donc yango wana tozolandela bango etant que Chine mpo tocomprendre eloko ni père alingaka sœur makasi boye. Leçon okopesa na baleki, bagrand sœur oyo bazolanda biso par rapport à histoire oyo? Bon, baleki, bandeko oyo baolanda biso, topesa mwa mayele moko boye. Topesa na bato bacomprendre ke mwasi, ata aza mwasi, mais soki aza mwana na yo, jamais okokóma na barrière pensée na mwana. Donc eza lokola mai oyo tomelaka, mwa osumbela yango eza te. Bo excuse nga quoi. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin. Nous sommes arrivés à la fin. Réalisateur Azelanga, vraiment, pardon, Limbisanga, vraiment. Ya modé, et moi, je vais na nyonso, pourquoi pas ça, ba Diogo na biso. Merci à Junior, hein. Est-ce na biso, merci vraiment. Na yebi que est-ce que ça c'est déjà joué au moins ndambo. Ouais, Junior, Junior Kaswatuka, vraiment, ba mbota trop, hein, Hervé Nzambe, mon elaka, Gaël Omwele, ba grand Diogo, film oyo moto akomi yango eza grand frère na nga Armand Lingomo ya Lumusu. Ye nde nganga ya nani wana? Ya Ya mission moko ya Congo. Nani oyo babaki moto epela? Ye nde nganga ya mission moko boye. Ye yo nde ozalaka nganga nde onga na biso, ozalaka nganga. Omoni. Amoni sikoyo azalaka nde. Biso kozala no nganga. Awa toza, toza na ndako na ye. Donc soki oti na kati ya ndako, osanti mpenza ke non, grand frère aza posé. Donc nani depuis Na ndenge ya moto. Non, non, depuis kabwaka ye nde kaka moto epela na marke, kaka aloba biloba na ye. Mais talaka, tala, tala kaka, tala kaka. Soki opelisa ye mwa moto mo bato andime. Ndenge oza omoni kokamweke moto yango ezanga. Donc nga mpena écriture, ndenge omona bamusicien bazala na baparolier, donc côté baartiste comédien, parolier na bango ngai. Tondimi yo moto okomaki. Sikoyo libala ne esalami entre yo na depuis po abimisa komo na kati makambo? Wana petit na ngai, wana petit frère propre, petit frère propre. Banda kutu bato bayebi ye kaka Déplique epa na maison mère, epai ya Wera. Bongo avant maison mère boyebaka ye, voilà. Bongo na bomwana na ye, maternelle, primaire, boyebaka ye. Inspiration ya histoire euti wapi? Bon, oyo eza bahistoire vrai, ya bahistoire vraiment. Ntango ofandi boye, Nzambe moto atindaka mayele wana, Nzambe kaka, mpo inspiration euta epai ya Nzambe. Yango moni esalaka ke non, okomi, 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 et puis otali. Na meka koexpliciter moke. Ye aza dramaturge lokola nga. Donc biso to tocréaka bahistoire, omona ecoïncide mpe esalama quelque part, esalamaka na famille moko songo, mais ezalaka bahistoire moko imagine, bainspiration moko ezokutaka epa Nzambe. Donc eza ya famille quoi. Un mois disons na bafani balinga, balingaka bayeba soki oza nani na mwa mokuse kaka, po émission eza spéciale ya bajoueur. Ah, bajoueur. Bajoueur mo baoya kala te, baoya Léopard année prochaine. Yo mpe jogo seke baleki no, bajoueur baolanda, baoya kala te na Léopard année prochaine. Oh, azoya. Ebele année prochaine otala na Paris Saint Germain. Te, bon, eza kaka ke boyika mpiko, entraînement eleka maloba na ebele, po sans entraînement osala eloko te. Il faut entraînement ebele. Neti nga place nauta, nga nauta na catch. Donc entraînement te meleke ebele naleka bango tout. Naleka bango tout mpo ngai namemi administration. Na bois sacré. Bois sacré na Congo Brazza. Wana Brazzaville totanga makambo ba congolais. Ah, yo wana bobi oncle na ngai ko. Oncle nani? Ozana Eric. Ozana mikolo nayebi kaka na Paris. Eh. Wana masa wana masa na nga. Ah Ozana mon pote. Yebda na mère na nga mère na nga bota na jupe ya pembe donc a moto bakisi ye nde moto bakisi ah, ye nde moto bakisi ah. donc na comprendre ke yo ndenge oza boye moto afulaka yo eza ozana nzambe ya ozana ah, mais nzambe ya ozana eza satan Ça va arriver à la fin, c'était l'ambiance de l'émission. Je dis merci. Donc, vraiment, film Oyo, titre nango Grand Bill. Donc, ba tango te so ratango mama trop. Titre Oyo Grand Bill. Mais pas moins de 18 ans. Tango mosusu tango ojo tala oji mono oti ye mopanzi mpo biloko Grand Bill asali awa eza ah, fidèle. Mona 18 ans atala te mpo biloko mosusu eza mpo na recommande mpo na mikolo. Ya musique. Pas moins de 18 ans. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin. Je dis merci à toi, Didier. Merci Mbokani, à Marlène Tessa. Merci aussi à Chancel Mbemba Demidie. Merci à Junior. Merci à Jurès. Merci à Mumbele Katafuma. Merci au coach à Junior Kabananga. Merci à. Yaka kokota bokota vraiment bokota vraiment toboka ba joueur nyonso lelo merci ya mbokani taka nazalaka fier so nataka koma mbokani kua to ba ezalaka oblige to fatiaka bikwa botika l'aise aza mwasi na ye aza marie azaka oblige ah, to ba marie neti ba biso boye to so toza marie faut botikaka biso ba femme marie à l'aise botika mbokani na mwasi ne bazala à l'aise Babiyaka nzambe maka na demi die na ye die merci monsieur Chancel Mbemba. Après nzambe eza Chancel Mbemba ya ba demi die nga boka bongo bongo après mbokani quoi to botika ba bazala bango à l'aise eza oblige te mbokani faut tiela bino kabi aza mutu akoki mpe orate comme mpe akoki otia soki atie lobi bobi na ye aza joueur soki atie te bobi na aza faux joueur ah, mais non na désolé kaka na mwa 20 000 na bino wana koya mwana vraiment ye moto ajoueur wana moto okata ti eza tele réalité mwana kota mwana bima papa ya bango ye mwana mabe abimi na papa Gloria eh. ozo déranger mosala na ngai na odirige deja na bandaki kala koderange te bo bosilisa mpo makambo bibisi alobi eza bien te alobi nini moto afingi die merci mbokani aza te esele osra mdo osala ya mabe esele osra ah, bokata nanu bafingi mbokani c'est normal ngai naza pire mbokani to ba nazalaka fier na mbokani so naomona mbokani en tout cas nazalaka fier na ye bazoloba mabe na ye eza na bajou eza na bamusicien ebele eza na bato ya théâtre ebele eza na bato normal ebele baloba mabe ya mbokani mais ngai na ondima o te mbokani c'est normal aza oblige te fatiela bino kaka bi si si eh mon dieu Bon, juste ma salutation na ngai à toi RK Muchanga les Champions League. Euh, ba big dédicace na ngai na ba fan na ngai tout. Ah non, nga vraiment na trop de jogo te nga naza trop RK Muchanga. Ba gros bisous na ngai à toi Christelle Uyanga na kati ya Lyon. Ba gros bisous na ngai na ngoya Uyanga donc na ba fan na ngai tout. À mon propriétaire privé, babi mon boss, hein, afulaka nga donc euh, Western. Eh, zola de la crise réelle babi western nyonso ekwa donc euh, ba gros bisous blandine nzobasuka na blandine mpo émission esila blandine koto toyebi ka ngonga eza engonga eza osenga ngonga ozofilme lisusu blandine ya mwa na bafani en tout cas naopesaka merci na bafani na nga oyo basepelaka na nga côté théâtre eh, bolanda grand bill bomona blondine j'espère que bo nayebi ke bokonsomaki blondine la guerrière bosepelaki na blondine la guerrière Non, c'est pas peu bon s'il vous plaît. Ba consommer. Zela Blandine, natikelaki yo temps parce que nga osala mosala ndimi. Réalisateur alembi, nana takaza, ta réalisateur. Venus nalembi Gloria boyebisi nga mosala te ezokende bato ba consommer grand bill, ba consommer maabo kilo, bientôt là bozwa pe lisusu zela tia nsete. Gloria yangi nazoyebisa toti olango Totilo yango ba gros bisous Manatino tata na Cecilia na Paris oh, na mbote na Amelia Luzolo Amelia Luzolo mbote na yo na opesa euh, Mike la Duchesse masa na ngai vraiment Joyeux anniversaire Joyeux anniversaire Joyeux anniversaire Asi Luzolo Joyeux anniversaire Asi Luzolo Fantomas du théâtre congolais vraiment bambote na yo masa na nga Chancel Mbemba demi-dieu eh, eh, Chancel Mbemba émission vraiment style émission boye kaka chez Glo Olangwa joyeux anniversaire Anse Luzolo Mike la Duchesse Rosar Kanza Jonathan Ngana bango nyonso joyeux anniversaire bana février qu'on vous aime on se retrouve prochainement bye tara simelinga miko ça vient nanga yo papa atiki mbela aloba yo oloba mwa papa biso lokoti omoni biso pa. Okokanga foto mosusu oyo obanga. Yaka pembeni kokanga te. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X-Bass, Marandura. Frank Stemay.